Na bi yaka motu na mabe te. Cardinal Ambongo, papa, zwa kiti ya liboso. Muteba, monseigneur, zwa kiti ya liboso. Monseigneur Shole, zwa kiti ya liboso. Kiwelewela bananga ya basivi wembe, bozwa bakiti, bovanda bino, bovanda na nsima ya bamiseigneur. Nayebi te so tobenga bango banani. Bapapa bata bacroix minene lokola bomata ngumba Golgota, bino bovanda na deuxième range, bino nyonso. Siko awa Mutiopi Mikwapin Kagame alobeli keno ye acréer ba M23 mpo biso todevoir ye mabe. Bokopesa biso explication. Omeli wana ya le 25 décembre oyo bateyaka biso Jésus la lumière, oyo Muteba ozwaki chaire ya mambo ya Nzambe mpo orendre bacompte na yo, mpo boyaki na misala na bino ya molili. Donc bino nde bovandi wana, bozofavoriser Mikwapin Kagame aya korécupérer mboka. Biso tozodevoir ye nini? Kuna mpe barépondre na Belgique, hein? Na 1800 soki 80 soki combien, Rwanda ayaki na pays te, hein? Donc bozomona bato moko boye. Ntongo nayesaki bino 2025 année de vérité, 2026 année de la justice divine. La justice divine est toujours accompagnée de la vérité. Yango bomonaka bavérité ebandaka na kobima, justice esalama na bavérité mosusu ezocontinue. Siko boya kopesanga baexplication. Ntongo nayesaki bino nanga te, nanga ya nanga d'abord asali sortie médiatique mpo alobaka ye aye koyela bacarré minier. Boyokaki makambo ebimi mpona bacarré minier. Donc nanga abomi bapesi bacitoyen mpona bacarré minier, asali chantage na mokonzi ya mboka mpona bacarré minier. Lokola tata nanga aki nani na mboka, ata chef du quartier atikaka kokóma te. Bapolitike onka ya bachance, eloko pamba ya bakanambe. Yango ozokomonaka bamoyindo nzangi lokola bato moko balia ndoki. Secteur na ye ya agriculture tozolia te. Akende ata kolamusa baprojet lokwa babukanga lonzo matata kima biso na mbongo. Alanda te exemple ya général Kabwik oyo azosala kuna ya service national, kolesa basoda kuna, bacantine ekóma na camp te. Me makasi kaka kowela kozwa place ya Patrick Muyaya, kwa kolobaka bitefela likolo nango. So isemblere bozana na bajustin Bitakura, bawili Mishiki, boli bopanza bawazalendo, bawazalendo, bawazalendo. Ngai nayesa bino, bato nyonso basala na bakanambe baza na secte na bango ebele. Boomona oko bomoni système ya ba deux fois deux fois. Bolanda baveste na bafrançais ebeye baoloba te. Yango bamoni bayela bino eloko wana mpo babebisela bino bana. Botala génération 2000 sacrifié, paix à son âme, cardinal Mosengo alobango génération sacrifié. Cardinal Mosengo ayamba cardinal pardon, ayamba bahomme de Dieu mpo bazalaki na différentes nini, confession religieuse. Me babi cardinal Mosengo atalaka biabi oyo eloko malongi ebima na mboka te. Yo bomonaka bwakaka, il est temps que les médiocres dégage. Bobosanaka te, bino boyebi liwa ya Mosengo, monseigneur Shole. Bomoni Mosengo wana ndenge alimwa biso ka boye, tokomprena te. Na laps de temps bomema ye na anniversaire moko boye, bokoko obi peuple Congo na comprena te. Bahaine moko bozalaki nango ya buzoba, nayebi te, sorcellerie kaka. Mais merci na président Félix, mpo président Félix mabolongo kaka atiaka yango mpe ana se aza kobondela mpo na bino. Ata bofingi, ata bolobi, boyebake azwaka temps ya kobondela Nzambe. Ayebisi bino les ténèbres ne régneront pas toujours. Aza mokonzi likolo, Nzambe na Kongo. Ye osepela, olingi te, oya na commentaire okoma mabe, ye kaka yango. Bomoni banda babandi makambo na mo ezosimba te. Awa ka losambo, les premiers croyants, le premier citoyen de la République, le président de la République, un croyant, awuti na famille chrétienne. Ozomona bamoyindo nzangi basoki kobimisa eloko malonga te, kaka koloba kovioler mosala moninga. Merci na mama Judith Suminwa, mpo ezalaka te. Bozala na Kanambe awa, totika asalaka conseil de ministre moko ya 45 minutes. Mambo aloba nde kutu te. Bamatata moto bacréer eloko wana mpo ye ndenge azala na bazalaki da baprépare makambo nyonso. Babilobaka mwa 5 minutes, baomona omune do banda olenge na esprit keno ye azalaka osamba te. Nayesa bino, babimisela ye ngombe bo azwi munduki, abeti bango masasa biboye nde osala batraître. Moi, je pense et je demande au président de la République, batraître baza bato olimbisaka te. Mikwape alimbisa te, même chez les hommes blancs. Kende otrahir sûreté ya France mpe ya États-Unis. Baboma journaliste moko epa Joe Biden, azali koenquêter, kolandela mambo ya président. Totala yango na TV, baboma ye. Mais bango baganga pays de droite, hein? Boya koyebisa so kuna justice de mafionto. Bozovivre baracisme, bainjustice kuna. Basi toyebi yango te. Ozo kokotaka na secteur ya moninga, kolukani boakwa bandoki mwa mike mike. Bapapa oyebi, bato ebele na sabino balia sorcellerie na bagratana na banguba mibesu na bamikate. Bana mo bavanda te na bandako na bango, lokola bamoyindo nzangi, lokola baFrank Diongo, kolekaka lekaka ata bashole yana kokaza te, mpo akoma mosenya to ati sango, alati teneki sango. Bana banda ovanda te na bandako na bango, balia ndoki, akoli nango mpaso ne délivrance te. Tozozela sikoyo cinco bosala so déclaration par rapport à bapropos ya Kagame, hein? Mpo président Félix nde azalaki mabe mpo na bino. Boya koyoka bapropos Kagame ayoki soni te, abangi mokili te, alobi. Boya koyebisa biso, bino moko boyebi baaccord wana. Natielaki bino video moko ya VK, émission ya kala. VK aloba bien, il y a eu un agenda caché entre le président Kagame et le président Kabila. Bato bamona te. Bisengima nakenda wapi? Baremo ti bando bakenda kosigner devant Olusegun Obasanjo. Milisi wana bokenda kosigner ezalaki bacongolais. Boningi boimpose biso donc na bino banganga Nzambe, banganga fwati. Naloba ta ya Nzambe ya bato, Nzambe akoki kotina bino bosala biloko wana ta. Nzambe azo exposer bino. Nayesaki bino, Dieu va exposer tout le monde. Avant la justice de Dieu, il va d'abord exposer chacun. Kagame, biloko osala wana, ça sent la fin du régime de Kigali. Yaya, Kigali ekweya. Nazoyebisaka bino chaque jour. Ah. Yo moni ngai na yo, Nzambe abi tokoboma ekolo moko. Non, je ne cesserai de dire, bango moko babanda kotia armée ethnique na Est. Jamais ntongo Kanamba ayaki, omona bazwa bangala to bato Bandundu to côté ouest oyo batetela, soit bazwi bakongo batina na Est. Babandaki kaka komema bato baloba monoko ya mboka Swahili. Naye kotuna cardinal Ambongo, monseigneur Shole, bazoboma Baswahili, slogan esili. E kaka mauti koloba, bwaka makasi, kokoma bacommuniqué milai lokola ba TFC. Boya korépondre Kagame, boya korépondre mpo bino Tshisekedi nde azali mabe. Muteba ozwi jour ya Noël, oloteya Christ lumière, boteya lisusu te bolingo ya mboka, boteya su te l'amour du prochain, le respect, boteya te. Mais bino boli barespecte bino, mais bino bozorespecte mokonzi ya mboka te. Bible wana botangaka, boyebi te ke elobi bokotosa mokonzi ya mboka. Kaka Bible wana boteyaka biso. Donc bino bokanisi mpo boki osala bathéologie ba 8 à 7 ans. Biso ka oyo toyebi wana, kaka nde toyebi liloba wana, totangaka yango wana, toyebi que non, il faut respecter mokonzi. Bozokende kosale na mboka mo eza moke, mais maluku na biso eleki monene na barichesse. Mboka ezanga richesse, bataba bangombe, bataba baka na bataba bangombe, bamaigrichon ya bangombe bate wana babandaki kobimisa, bazali kokosa ezali ya biso, bazo kotia na format na bango. Kabila, votre Kabila a vendu le pays, ateka Gécamines pour rien au monde. Même Mzee ne pouvait vendre ya Gécamines. Boteki ba SNCC, boteki baentreprise ya l'État, akaboli wana bamai nie na bakatumbi likolo nango batongi même pas. Mais bango nde baokanga bavrai Katangais, pendant que les vrais Katangais sont là. Natunaki bino, ye ayaka koyebisa biso, bomoni famille na ye na politique te. Ozomona mpe Kanambo mpenza aza illettré mpenza. Mais dada na Zoe, badéputé ya vie bauti kokekala te, bakomisa kutu Zoe gouverneur. Ayebi kotanga te, ayebi kokoma te. Bomona rentrée mo wana ya gouvernement provincial te. Tala France, donc bavai na mboka oyo ata lingala na biso balingi te. Plus de 20 ans na Congo, Chinois kuta ayeko lingala, indi ayeko lingala, mais bango te. Aliboya koyesa soki baa bacongolais. Ngai nazozela sortie médiatique ya bambongo dimanche. Fallait boteya yango, boyoka ye badéclaration ya Kagame. Nzambe nano aexpose bino te. Nayesaki bino, botindela bango bavideo oyo, bokokamwa. Tala, boyeba totikala na nani? Bino kuboya basali na Nzambe, boya mieux placé. Jésus akende, atikela biso Saint Esprit. Bomoni Saint Esprit nde asambwisaki Nanga, eh? Akoteli mama na mama mpo alataki pembe. Nanga akoki ta longo loboko. La conscience est une voix intérieure qui nous dit qu'un acte est bon ou mauvais. Nakokosa bato boye, mais mikosa te, nakokosa conscience te. Mama Sumino apekisi ava na sisa kipe makambo na yo. Nga na oya na bilan ya 2025 ya baministre oyo batravaille na bao batravaille te. Bobongamaka, na oya na 5 meilleur kaka. Soki komono te, osali mosala bien te.